boyeba que lelo tozo vivre na mondialisation, n'est-ce pas? Donc eza illusion ya kokanisa que congolais akoko régler ba problème na ye moko aza na besoin ba tumisuti. Mutu abimaka président des États-Unis ayaka kosa ba tourner na Europe avant tant aza na candidat aller kaka rassurer ba assurer na ba européen et si bango voilà politique na nga za boye ak Israël accepte. Donc bon, a fortiori Congo et Zakutu, donc pays moko comme faible, il y a gestion, il y a trahison. Bandeko Balandia, le Congo dans le monde, la PCB non beauté. Les Alingande qu'on a vu non JTK. Les lois sous Tokutani, pour notre solo la solo Mboka Nabiso. La fois passée, tant que tout ça, il y a une émission sur l'évolution du secteur minier du Congo. Tolaka kibino te tokoye la bino masolo seka sur les infrastructures. Yango lelo toko solo là les infrastructures et le développement du Congo. Na ndenge ya bomesano invité na biso spécialiste na matière ya Congo ndeko na biso écrivain pe ingénieur en télécommunication Frédéric Yamusangi azana biso ndeko Frédéric Yamusangi mbote. Mbote batu ya Sotera Media esengo ya kutana lisusu na ba changement ya batante bandokoma na automne yango yo mais pona ko informer bana mboka tozali toujours disponible. Merci. Les autres côtés là, les infrastructures et le développement du Congo. Ndeko Frédéric Yamusangi toko banana nous infrastructure ezali nini? Merci beaucoup pour na balandi pena na bino kuna na batu ya Sotera Media ezali sengo mingi to mekana ko expliquer parce que comme malobango elobamaka mingi bato ebele basalaka mpe bémission bato mingi natana masolo balobaka ka infrastructure mais kolanda infrastructure yango ezali bamo mibale ezali infra oza latin na structure bon structure wana bato nyonso bazolo ba français bacomprendre déjà structure eza nini. Infra wana elingi eloba ezali na se signification ya explication ya infrastructure oyo ezalaki na 19e siècle po tobandi yango vers babandi koloba ngo bamomo bandi koloba vers 1875 bablo mwa ndenge wana donc deuxième partie ya 19e siècle. Donc explication oyo ezalaki na ère wana eza ndenge mo soutien explication eza lelo. Donc comme déjà tobandi wana ezali infra na structure infra elingi eloba eza na c donc elingi eloba ke eloba tokoma kodéfinir yango mpona bato comprendre eza ke ezali babiloko nyonso oyo bastructure basystème makambo nyonso oyo tozali kosala oyo tozali nango oyo ezali kosenga ke ville ou bien communauté ou bien mboka ezala malamu ndenge standard ya bato ezalaka. Donc yango ntongolo bango ezali ensemble ya biloko nyonso toko sala oyo ezali ata ya kobombama ezali tozomona te mais ezali eloko o biloko oyo ezali nde kosala ke mboka ezala bien bozali ko vivre sans même se rendre compte que biloko wana ezali important. Donc yango wana po kobosana te na tanga kala tango bandeki koloba mpona ba romain ndenge babandaki ko utiliser po basala banzela na bango mona banzela ba romain umela ata 2000 ans sikoyo ezalaki bakosala nanu nzela mosusu nanu na se batimulu basali batima mabanga banini après baye kotia oyo ya likolo. Donc so donc comparer to koloba ke oyo babandaki kotia na se wana ezalaki neti ba infrastructure tozomona yango te mais ezali fondation ezali biloko yango neti ekosimba banzela oyo nzela oyo batongi likolo po soki ebebi bakondobongisaka oyo ya likolo wana. Donc en fait c'est ça ezali neti ba fondation tokoloba. Oui, ekozala neti fondation oyo ezali kosimba soit ndako ezala bien
ezali kosimba communauté ezala bien, ezali kosimba mboka ezala bien, oyo biloko oyo ezali wana mais otiaka yango kutu kate po na yo ekoma neti ezali naturel mais oyo eza naturel te, eza biloko otie kotia mais tozo komona yango te ke ezali wana mais eza vraiment indispensable mpona kotambola malamu ya ndako ya communauté ya mboka mobimba. Toza na basorte ya bainfrastructure boni mpe bon okopesa biso ndakisa moko to mibale ya bainfrastructure. nakopesa neti omoni bainfrastructure tozalaka nango mibale, moko ezali oyo tokoloba neti ezali ya makasi ya infrastructure. Donc toi na deux sortes. Tozali na deux sortes ya infrastructure, tozali na ba infrastructure ebele mais tozali na deux sortes, ezali telo na mokili wakotono bato baza combien, bato bazali deux sortes, bazali basi na mwasi na mobali mais na kati wana baza tokozala ata ba 3 milliards soki ba combien. Donc yango na infrastructure tozali 5 milliards. 7. Merci. 7. Merci. Nana moins retard sur quelques siècles. Donc c'est-à-dire tout ça ndenge moko pe na ba infrastructure eza mibale. Eza ba infrastructure otokobenga ba infrastructure moko physique. Na ba oyo ezali na infrastructure moko oyo ezali net tokobenga ngo soft, net ya pété. Nakoki kopesa avant napesa exemple yango nakopesa neti illustration moko na bato basalelaka ordinateur par exemple soki oza na ordinateur osentir oyebaki ordinateur eza biloko mibale, ozali na oyo tobengi ordinateur oyo ya ba hardware na software. Donc soki moko ezangi bon loko esalaka décor na ndako mais eza na importance te, okozala na ordinateur ya kitoko ezaka hardware mais soki software eza te mpona erwani yango donc eza important te. Donc er moko tosalaka erreur biso totalaka côté physique ya infrastructure. Donc olingoloba neti ordinateur ezali oyo tozomona software eza neti logiciel oyo kosalaka ordinateur etambola. Oui, oza na software mais oza na ordinateur te koservir te. Et c'est la même chose aussi. Si vous avez na hardware wana mais vous avez na software te, ils ont une importance te. Bon, donc ce qui toyo comme mango siko na ndenge ya infrastructure autour ya mboka, infrastructure ezali na ba côté ya hard wana ezali oyo biso nyos tozo mona oyo ezali ya biloko moko physique. Neti banzela, ba tunnel, ba oto benga na Congo ba anglais ba benga sewage, oto benga ba terrasse ezali ba biloko oyo ezomema ba barrage, ba biloko moko oyo ezake ezosala ke mboka ezala bien. Mais ezala côté mususu ezali oto benga ba service biloko ezosala ke makambo wana etambola bien. Et biloko ezosala ke kaka makambo wana etambola bien te même mboka pe etambola bien. Et kozala na peso par exemple net na ndako. Na ndako ezana biloko mususu oyo toyebi bien bokozala bozana voiture ya omte sala rabino bien boke kosomba biloko mbanga bozongi. Mais ezali na ba biloko mususu oyo ezali kosenga ke ndako na bino ezala bien, peut-être ezana ngoka une bonne éducation. Et kozala pe santé. Bien. Et kozala pe capacité kokumba ba voiture wana. Oyo eza biloko moko lelo soko zo ko la kumba motuka komona ngo importance ngo mais tango ko yeba déjà on ne chasse sur kate ko yebi. Donc eza loko moko eza indispensable mais ozo chango kate yebi kaka soki bozana besoin que nous sommes take away OK bokoti na kar boké bozongi kar etikali banda boké vina mino zo continuer normal. Na ba quartier mususu pe tozali na ekoko tomber pe ba biloko neti présence ya police na quartier. Police eza pona kokanga bato te mais police oyo bien eti ba ata ba ambulance eza na service mo zo sala boye au fait toujours se rendre compte na ngote eza vraiment indispensable. To komona onka soki to komona que importance donc soki ezate. Mais soki ezali ils ont joué même rôle
na soki totie basinga ya courant na kati ya ndako mpona courant esalama. Zomona okoki kutia basinga mpe na ndenge moko tokoza na basinga ya courant, basinga wana okotisi yango osali circuit na kati ya ndako na yo. Mais soki électricité ezolenga na kati wana te eza nango eloko te. Électricité wana ekozala ya kote ya soft infrastructure, mais hard infrastructure ekozala basinga wana ya bacuivre wana batambusi ndako mona router babiloko soki babenga yango soki banini bino mbotanga électricité mingi. Donc c'est ça, il y a biloko wana mibale fo kende de pair o mboka ou bien ndako e bénéficier. Bon sikoyo okokopesa mpona na mutu na nga naomona na comprendre malamu okopesa ngani différence entre infrastructure, est-ce que yango wana yali bape babengaka les grands travaux? Bon, omoni, merci pour la question, parce que ndenge tokoloba d'abord infrastructure ya mboka tozana ngo ezaneti place livraison mai na ndako, tozana autoroute, tozana tunnel, tozana bloc ebele oyo ezosala ke mboka ezala bien, mais ezana place moko tokosa la confusion ya yango na oyo bengi grands travaux. Parce que normalement grands travaux eza tout simplement par exemple tokolo misala oyo ya minene, mais travail ya minene eza pas nécessairement ezala autoroute, pardon ezala infrastructure. Parce que ekoza na lelo moko ya muke basali bacha chemin de fer entre yo place bozawana ou na par exemple hôpital place boza place au Kendala. Au moins que eza ekoza na 1 km eza muke eza bloqué ba grand travaux te, mais eza vraiment très important na quartier bozovanda bina ndako bozovanda que baotonga immeuble moko munene ya hôtel. Donc grand travaux eza na ngaka que misala oyo ya minene. Bon siko comme majorité ya tanto lobaka infrastructure ezalaka to zwaka yango par rapport ya mboka munene, mboka telmeza munene to linto sala barrage oyo bandubisa courant eza nango soft, mais barrage wana ezali hard. Donc barrage wana comme ezali pona par exemple mboka ya Congo mobimba ekozala eloko mwa munene. C'est quoi le fait que ezali eloko mwa ya munene ekute millions, donc mutu mususu amoni pe ke bazotonga hôtel mwa munene ya benga nyonso infrastructure benga nyonso eza infrastructure azo confondre barrage wana munene ekoki kozala nani ekozala partie ya grand travaux, oui, mais eza grand travaux nyonso eza infrastructure te. Barrage koza eza infrastructure te tete na lobby barrage ezali ya munene ekoki kotombe pe na infrastructure, mais kotombe pe na grand travaux. Mais infrastructure nyonso eza grand travaux te po bakoki pe kodeside ke pardon bazosala barrage moko ya muke kaka pona quartier bozovanda neti kaka pona kitambo na maya makelele. Bon eza nango barrage ya munene te, eza barrage moko bokotia kuti barrage te botie kaka mwa rotor moko botie na samai ebando bimisa courant. Tomoni Stanley lera yake abike pona Congo ko développer un faux chemin de fer. Ezaki infrastructure? Oui non. Infrastructure ezaka mingi vraiment eloko moko batiaka yango ka vraiment te, mais eza indispensable. Soki ndako lobango soki ekozala infrastructure po na développement ya soit ya Europe ou bien pona bango, mais pona biso non, pona biso ezaki eloko moko visible tozomona yango, mais ezo jouer ata impact makasité na biso parce que wana chemin de fer soko tali na tanga kala ezalaki na tendance kobima libanda mboka, ezalaki batie chemin de fer
et ba grand travaux oui nga mana na ko considérant comme ba infrastructure té ce que dali ba infrastructure ezali ba biloko oyo ezali na CC mais pour na et soutenir mboka wana oyo place ezali donc to vandi to taliba to sala ba chemin de fer oyo ezali par rapport ya nini to lobi que non par rapport ya échange entre ba province balobi bon ba chemin de fer uta bandundu ekende Équateur mosu uta Équateur eleka na C ya fleuve Congo ekende tina Kasai mosu ekende Kisangani mosu sala boyi wana nde kombe infrastructure ya mboka mais soki bokomi kozonga neti Kisangani ebima ke ti ba Uganda ebimi ba Tanzanie kuna ke wana ezali pona biso te ezali pona bato mosusu c'est vrai tant bo sala ngo ekoko sala ezalaki grand travail ezalaki travail moi munene tokozonga neti grand travail moi munene ou bien à l'époque Belgique na Congo ezalaki mboka moko tokobenga ngo partie infrastructure ya mboka wana ya mboka ya biso na métropole. Mais normalement nga na ko considérant comme infrastructure te parce que infrastructure fait la ba système ba réseau même oyo ya ko évacuer mai ya ko évacuer ba déchets ya ko même bon ezalaka nango mais c'est comme boucher na Congo lelo soki mbule beti mai tondi mai ezo lekate. Oui. OK. Oui, moni ba biloko wana ezali ba réseau wana nyonso na ba mai ba nini ezali biloko moko otiango kate mais o remarquer que tango bozo sukola mai na robinet na bino ebimi mbala moko eke na banani wana bakanivo wana mbala moko eke soki ti wa bakenda ko traiter mai yango donc yozo comprendre yango te na place bazo traiter mai wana donc yozo comprendre yango te mais c'est ça qui fait que bozala bien na place bozali na communauté bozali na place bozali bokoki même ko kozwa net basara na Europa wa bakanivo na tout ezali ya kofinika bomona yango te bomona yango te ezali ata moto ere moko olingi oleka okende na ozwa train olingi olongwa ono nazwa par exemple Chatham nakende soki ti Liverpool en fait eloko yo omoni kaka ezali peut-être gare ya train oye kaka na ozwi train na yo ozokipe kutu te ndenge batongela yango soki eleka na zamba nini mbala moko oke obimi na Liverpool donc omoni c'est ça yango nde biloko tozoconsidere yango ezosala ke bamboka na mibale ezala nani ezala pene pe ba vivre bien ba biloko na bato ba voyager facilement. OK. Yango de sali yango. Ba éléphant blanc ko ezaba nini? Bon, c'est bien pe ndoko bakisi yango wana parce que mingi pona bato ba camoufler ba éléphant blanc ba tshaka yango andre on a il y a label il y a ba grands travaux parce que bakocha on a na cadre ba label il y a ba infrastructure T parce que to kanga bango ke bazokosa en fait ba éléphant blanc ezali ba projet moko oyo ezali komona na net ba projet moko ya bien mais en fait na économie ya mboka et ko sala eloko moko te ekotisa rien bon na pesa neti 3 na pesa neti avant continuer na pesa entre parenthèses neti 3 étapes ya développement na mboka soki obani na mboka babandaka nano na développement oyo eza facile de c'est-à-dire ko extraire soki boza na diamant ko extraire diamant ou bien ko sala bilanga ou bien eloko oyo nzamba pesi bino ou bien ko kata koni banini wana ezali eloko oyo bokoki ko sala facilement to benga on est tout ça bilanga osali bilanga wana ezali partie étape ya liboso ya développement wana eza facile pona bino bokomi kolia bokomi kosala yango ni tango siko bino bolie botondi ekoki après bolobi ma eleki ebele quand même faut tosalela yango mpe mbongo nde siko ekomi ke non soit to conserver yango mpo soko somi obomi ngomba mobimba olia yango le même jour te to conserver en comment et to conserver en comment bolobi to luka to kene neti na to sala ba usine ya transformation voilà bokena deuxième étape maintenant so oza entre parenthèses pour expliquer magamba ba éléphant blanc bokomi na troisième étape la deuxième étape wana ezali boko conserver ngo par exemple boko sala ba canette nango boko sala ba boko tumbango boko sala biloko ezali wana bokena usine oyo boko employer bato mais après sikoyo koma na troisième étape
na troisième étape wana ntango ekomi boza na bato oyo bokolobaki non biso tokomi na point oyo aussi tolier conserver, mais qu'est-ce qu'on va faire avec ça? Il faut sikoyo ebongi sikoyo toteka yango na baplace ya misika nde sikoyo boluka commercialiser yango bokende na niveau ya service bolongwe transformation kobosala te liboso ezalaki bobane nanu kosalela oyo eza naturel. Après deuxième étape boke na transformation, après troisième étape boke kosala na oyo ezali service oyo ezali kosala publicité koluka griffe brand nini biloko tu wana omoni wana toblier ta étape moko te na se comprendre très bien. Bon eza neti na ndako soki obobandi bokoti na ndako sika bobandi na kosomba biloko oyo ekobongisa bino na ndako boluki na no réchaud frigo bologi no tocha biloko na ya kolia biloko bon po siko biloko oyo ewumelaka bo toke na niveau tocha ba congélateur boy na boy après na sima tango bosali biloko tout oyo ko sala nde siko bolobi to somba Jeep moko ou bien to somba Mercedes to ndo tambula nango ozomona wana bosi bosombaki peut-être soki van moko boye oyo emema ko no tika biloko na bino soki na wapi soki na wana bosisi biloko wana bosobe biloko utilitaire siko boye ko sali biloko moko oyo ezali utilitaire te eza juste prestige pardon éléphant blanc ye wana yes wana éléphant blanc boye ko somba Mercedes maintenant boye ko somba Mercedes wana aussi si makambo tu bana no na classe bas bilamba kolia pardon biloko kolata bilamba kolata biloko kolia biloko ndako bazana TV bazana ba oyo tu oyo sengi ke baza la l'aise baza pene loko sengi ba conserver biloko na bango kolia siko nde yo kosomba Mercedes mais babanda na Mercedes te soko bana Mercedes wana siko pena binu pena éléphant blanc bimé éléphant pas place que Mercedes wana tongo ozwango to pesa net exemple ke ozana mbongo te bafuta ko kaka normal banini yo tango ba déficit yo mbongo tango bafuti yo par exemple au na banque au défi mbongo donc ozalaki na ndako biloko kolia normal wa turubi chaque fois tozolia biloko to tiki biloko ezobeba biloko ezako beba sikoyo pona biloko ebeba te na ke na banque na défi mbongo soit na sombi na sombi par exemple na benga neti na sombi congélateur à moneta no bomba biloko kuna ou bien le but que non poto ça la bien na défi mbongo na sombi mais peut-être voiture na salle la taxi ou bien na sombi pick-up moko boy et que na zora biloko na bilanga et que na marché donc wana biloko so somba wana ezali biloko mo utilitaire eza utile pour na yo parce que ils ont généré quelque chose, ils ont bon ça économie en ndako. Ce que taxi, ils ont côté la bino mbongo. Ce que zali ki ba biloko sombi pick up mo et que nous avons biloko na ferme et que na place aux autres na magasin na yo. Ils ont peut rapporter quelque chose. Mais ce que sont par exemple les Mercedes, mais Mercedes ils ont côté l'autre. Et il y a quelques vendus on a le bossa ndako. Mais tant que lingo bimeto la papa wana abonga na vie na ye papa wana za muteli so soma Mercedes na quartier papa wana bonga mais en fait Mercedes wana zo côté l'autre en fait ozali soko zaki mbongo wana na ndenge ya odefaki na banque yo oyebi que oyebise bango ki bona obano c'est la bino après 5 ans bien après 3 ans ba mbongo ndambo zo de gauche à droite zotika mais soki le lo zate bana na yo comme eza enregistré na ndako wana bako continuer kofuta eloko oyo ezo rapporter bango rien ata ko balobi fana nango eza nango ekota eloko te eza ni Porsche net car moi muke sikoyo likambo tozana ngona ba éléphant yango wana ba éléphant blanc pardon ba éléphant blanc est-ce que na Congo ko citer quelques projets ba éléphant blanc bon tokei donc na Congo etondi ebele ba tozana ba projet mususu oyo tokenda to défi mbongo na ba institution nani financière to yenango to tongi eloko moko ezomona na kitoko e kopesa lokuma mokonza mboka
Mais au fait, écoute, ça n'a rien d'économie. Mais sur le monde, il va te comme ça va t'as les logos tous en haut, les logos tous en haut. Non, babandara liboso n'engwanate, babandara liboso wanate, babandara non éducation à bana, babandara non relier à bana. Avant, au bandara nous sommes à griffe, où il y a cher wana. Pourquoi bandara nous sommes à griffe à cher? Éducation à bana, ils en ont motuya. Éducation à bana, ils allaient na motuya parce que bangoné motu, vous allez ko préparer bazwa après yo. Angonde mutu bakozwa après yo sozate mais soki yo moko o négliger nanu éducation wana yeba ke après yo eza catastrophe hein après yo eza mobulu eza grave mais yo ko préférer ozwa osomba eloko yo eza nango importante olobi non nazwa jet privé nakende na New York mais eza nango pe importante bato bakumi so oui bamona olati kitoko ozwi jet privé mais kote se eloko te okendaki soko dépensaki parce que na baoyo balobaka na project viability mpona projet ezala accepté ezala même acceptable ebongaka baressource oyo bokotisa na ebandeli ezala moke par rapport oyo bokobimisa alors gagner vous gagnez. Okay. Donc, c'est-à-dire, ce que l'on a dépassé 50 000 livres, au louer jet privé, par exemple, au de New York. Mais il faut être capable que tant qu'on est New York, on la réunion, on soit à 200 000. Mais si les Arabes ne ben non, c'est le problème. Tout le monde a un projet belé et télémé la vision na Afrique wana, les hommes na kitoko, na rompo mo na ba chelo mo ya mulaye télémé wana. Mais en fait, sur la dernière écoute ça ni même pas tourisme. Donc babandaka na biloko eza cessé, au provision maïs à la bien. Kosala que courant ezala bien, kosala que le monde moderne internet ezala pas de problème, kosala que éducation pe ezala bien, même dans la côté soft, police bato na confiance à police, biloko oyo nyoso sali que même banzela ba autoroute banzela te kosala pona pour ça kosala te banzela oyo bien étudié et salami ba chemin de fer ba biloko tout soki biloko wana bo sali mbala moko bino sambotinda yango mbongo ebando ba accident wana bokoma na chaque rond point boche immeuble à motu boye na chaque rond point boche monument motu boye côté mo boche pont na côté oyo et comme parce que pont liboso ba tiaka ba pont bien ba tiaka place oyo ezobongisa soit économie ou bien ça peuple. OK. Donc vous avez peut-être l'activité moko ya business ça la marawana bato wuti na ngambo yo bato traverser peut-être na babar jouana sur la bague comme ma bague la bague on est peut-être dangereux pour ça le pont pour na production za na ngambo mususu marché za na ngambo mususu ou bien bande ko vanda ko to bakenda mais so botsene di pont o za na et ça importante za la place on est comme les femmes blancs. OK. Ce que eloka ya les femmes blancs désastre nango eza que kaka bato oyo bamonaka bien sori mpona koloba bata mayele nde bakomprenaka eloko ezoboma mboka yango oyo parce que ematisaka badette extérieure ya mboka bokóma na niongo makasi bokoka kofuta te parce que eloko botongi wana ezokotisa na économie te bokende faillite bato wana oyo bozokoka kofuta bango te bakozwa niongo wana bakende koteka yango mpai association ya bavautour baoyo bato ya finance ba ko boto na makasi wana ba ko matisa ta ba 30% ya nyongo après bo ko ma payer comme très endetté bo komi incapable même ya kocha kosomba ta kisi moko ya pona kopesa mwana amela na hôpital ya donc bo koma incapable kosomba ta ba créer pona bana donc biloko ne ko zwa peut-être 30 ans 50 ans pona ofuta ba nyongo wana mais bato ba kobosa na ki origine nango ezali ba éléphant blanc wana mutu sala ki ba nyongo ya tisikoyo ba kolo ba bailleur de fonds ba pesa ki ba mbongo na bangwana au club de Londres, club de Paris club de Rome bazana besoin mbongo na bango so boy ba ok na tribunal na Washington ba ba noboto la bino bilo na bino na makasi donc ba bossa ni wana boye ba que lelo tozo vivre na mondialisation, n'est-ce pas? Donc eza illusion ya kokanisa que
Congolais a régler le problème na ye moko a besoin de soutenir. Mouto abimaka président des États-Unis. Ayaka kosa ba tourner na Europe avant tant azana candidat. Allez kaka rassurer ba na ba européen et si bango voilà politique na nga boye ake Israël accepte. Donc bon a fortiori Congo et Zakutu donc pays moko comme faible likolo ya gestion ya trahison.